Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Bajeune oye! Bajeune oye! Bajeune oye! Ewulu oye! Embazi! Lungu ya kulu oye! Yangalala! Esengo ki esengo te! Kiese voka kiese kui! Ntsai voka ntsai kui! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. C'est vrai, ezali date na biso. Toye kolela na biso eyokani eyebani. Mais soki balobi makambo nyonso eza na maboko na biso, ya solo mpe ya lokuta? Pamba te na date ya lelo le 12 septembre 87, 1887 mokili mobimba bayebi ke elongi ya Tata Nzambe etali wapi? Na Afrika. Afrique nyonso te, centrale elakisi ke loposo mwindo. Ba recherche eyaki te, baye komona ye na Nkamba. Ntango baye komona ye na Nkamba, be bandimi, ah, Nzambe ati biso mokongo, me bamosusu bazwi na bango. Biso bapesi date ya lelo, tosepela. Toyokani, hein? Tolandi maoyo nyonso malobami awa, kasi Nzambe atindi nini? Bolingo, mibeko, misala. Tozali bana ya tata moko, mama moko. Okutani yo scout na ba surveillant, bitumba ezala te, me bino kobundaka. Ya solo ya lokuta? Bongo bolamu ekoya ndenge? Bana tata moko, mama moko, oyo aleki moninga eske azali? Soki ozoza ndenge moko, toyokani oyo mpe na bino na kati na lingongo ozokobunda. Soki mo ennemi aye, bokosali ah scout azali bien, Croix Rouge azali bana tata moko, chorale si bazali bana tata moko, biso nyonso chorale centrale, biso nyonso bana ya tata moko. Moni ba retard ndenge eza kwe, me balobi ke likambo eza na bino na lingongo. Balobi tobundaka te, toswanaka te, makambo nyonso tosalaka te. Bongo mpe bongo te, oyo libolamu ekoya ntango sikoyo. Bandani bazokanga nzela. Ah, papa, fongola, fongola, tokofongola na biso. Me oyo mike mike tozosalela na sese. Sikoyo tokomi na période ya pasi. Oyo pasi toti komona eleki, tozotala oyo eza koya liboso. Nginda nginda ekozala. Mpona nini elobamaka? Ye moko Nkolo Yesu alobaki yango, Tata Simoki Mbango alobi yango, bapapa bayebisi biso. Peut-être pa tozokende morceau ekozala makasi, bakotika esika te. Mpo kokabwana na Satana faut piquer. Yango biso makasi na mabo mabondeli. Toyokani eh? Biso tozokanisa ah, esili esili te. Bitumba ezali kaka na ya molimo ezali oyo ezomona ke ah kuna baza kozwa ah kuna baza kozwa te mpona nini baza koforce nini baza force bilembo na biso elongwa ozomona ke kuna na Egypte Pharaon Nzambe atie ye motema makasi Moïse asala boye pas moyen mpo ye moto aponamaka mpo ya abimisa bana Israël abimisi nyonso kasi Farao mpe alobi toza na yo bokobima te bokokende te fin d'un fin mwana Ramses akufi bango balobi bakosala miracle bazongisa mwana wana kino mwana alamukaki susu te kanda wana ale Moïse zwa bato na yo kende malgré bana Israël baza kobima est ce que Moïse atika eh, Pharaon atikaki lisusu Pharaon atikaki te aza kolanda ti na mer batala na nsima batayo eza koya esika Moïse asalaki miracle kaboli mai babandi kotraverse ekipe ya soki elingi osila bango mpe bakoti na mai baza kolanda kaka te baseli bakomi na ngambo Moïse azongisi mai kokufa nde bakufaki makambo esili yango tolobi tobondela makasi towelana na bokonzi te Nzambe atalaka kimondimi kimokonzi yango te ya solo ya lokuta soki oza mondimi ekoki na oyo bapesi mpo otambusa me mpo na nini esalami bongo nzambe ye moko ayebi kasi omema bato mobimba bakomi ya yo obie décourage bango est ce que bato wana mpasi oyo bamonaki yo kofuta bango kofuta bango te tozosalela nde tata nzambe kimondimi nde eleki makambo nyonso nzambe nde yango ya kotala grade te nini titre te biso tosalaka mosala obongisa yango Soki totali ndenge tobandaki na ba 60 ti lelo oyo, bato bakomi kodimine kaka mingi, bavandi-vandi na bandako. Oyo bakufa tokotanga bango te, oyo baza maladi tokotanga te. Yo moto oza bomoi ovandi mpo na nini? Toyokani hein? Oyo eza likambo ya tata Nzambe. Balobi ke ah likambo oyo bakimbangiste bayebi yango. Me biso bakimbangiste tozoyebi yango nde tolingi otika yango, tolingi okweyisa yango, tozongela susu na zero. Eske ezalaka? Ezalaka te. Soki batindi biso totonga Yerusalemi, ntina ezali mpo mabota nyonso bakoya wapi? Ozomona ke nzela ya pamba kolongwa mbanza outa wana nkamba esalamaka te mpo na nini? Ou bien courant normal nani ekoti nkamba te mpo na nini? Mpo lelo biloko wana mibale courant ekoti nzela ebongi bavoiture ebatama etambolaka na se ekokota be ekokota te eske baplace ya kolalisa bango toza nango eskuti awa baza na ndako te koralisi baza na ndako awa te. Ba croix rouge awa ndako ezali te. Centenaire aza na ndako awa. Bino nyonso siko bolobi nini? Papa euti epai na yo, ye epa na biso papa. Qu'est-ce que j'ai dit? Bino nde yango wana. Na transfert premier. Bokotonga tozwa likanisi, ozobenga mopepe bandeta bitabe, okosala nini? Parce que periode ya mvula ezali, periode ya malili ezali, elanga esikoyo mopepe na mopepe oyo basinizite ekomi mingi bongo. Alors totala likambo wana. Papa Mbende aza na ye, tosenga place, bokosenga mpe bokosenga te, mpo balobi ke likambo eza na bino. Bolobi nini? Tala pasi, bobondela mpo tomona malamu. Na bato mabe na bato malamu batieli biso pasi. Sikoyo nani akolongola moninga? Azali mpe azali te. Nani yango? Bino te. Oyanga ngai te. Ngai namoni bato babetaka siffle bango wana. Bino eyokani nzota. Cette fois-ci tomona ke changement ekoti ya bamouvement nyonso. Eyokani, bakweyisi nzete monene. Sikoyo botombola bino, otindika ekoma na esika babongisili likambo wana. Lini esaka nini yango te. Sikoyo mise yango eza nonga moke, tokomisa ngo na suka. Ekokoma bino ekokoma te. Awa bozolelalela awa, ekosila ndenge? Ye moko apesi répondre. Nzambe azalaka pauvre te. Lelo sikoyo tokotala na terrain. Se se yoka cri na bango, se se. Se alobi escout bokobatama. Se se. Eyokani. Bon, wana scout abo oyaki na butu, ozalaki awa, onya namonaki bino te. Bon, eyokani. Omoni ke bino nyonso si Etikali makolo ya nyoka ekoyebana. Mpo na bongo towelela ntango bientôt juste juste kilte ebanda. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Papoye! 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 Toyoki oyo ya motuya oyo Nzambe na biso apesi biso, bilei ya Molimo Santu. Tole to tole yango te? Totondi.